Bote ya batu nyansu tuba linga kapi balanda atasi de bundes na pesi bino bambote, boza bambote na noko utaipa ya atasi de bundes. Lo na meme bino susu audio ya sika bandeko. Me avato kota nakati ya audio na meme bino. Na osi nga na batu nyansu tuso kina nos abonate. Abonevu, partaje la video, like e komante. Pe na pesi mbote na batu tu nyansu ba linga atasi de bundes. Soutu ming ming na ba vre vre ya. Ba vre vre na nga. Ba pir pir nga. Na pesi no bambote. Mbote na fami na nga mbumbape na ba na nga. Bozo wa bambote na bino. Kota epa ya tasi de bundes bande koza maramba pas pena mawa. Komo na batu vreman zambe na ngai libala ya model andenge nini boe. Ata soki bubala na ki libala ya soki ya kopi, soki ya bajue, me pa juske la tina nivo bande ko. Koyo ka vreman mobali mwasi atinde lio audio. Yo zo audio na obi misa yango, otia yango na misu ya batu. Ata mabe yango bande ko, epe si pasi pepe si na mawa. Komo na biloko ya boe. Soki boki audio na wumuna ke, gas temo atinde la ki mobile na audio par rapport à la kisaeke Deborah bwanga passa la ka pe moi ba vie mais malgré tout ba vie mobile na a komisi eti na suka ba boti bazanda kumoko mais grâce on dira linga ki paye pe mobile na peut-être atikele pe occasion na to atikele pe liberté wana asala na ba vie na to yebi pete po komo ko ko lo ba audio a boye komo ko lo ba makambo a boye moi si alibala komo ko ko lo ba makambo ezana na sens te. Peut-être mobile ya monyango biente nde abimisi eloko na moni mabe passe et pas ya brillant eza kozanga kibomoto vraiment ata kutonga grâce za mabe me kozanga kibomoto koma yo okobimisa audio oyo bosololi na mwasi na yo na privé donc de tozanga na ba relation na biso boye so na tindeli muto audio mobile na audio mobile azu audio na abimisi yango bandeko et puis si passe pepe si na mawa. Na ebite siko confiance to pesa na banane. O pesi confiance ti na mobile na omo ko tindele audio, mobile na zu audio wana a publier. Bande ko toyo kana no audio yo, après to kozonga lisusu po to analyser pourquoi Brian a publier audio o po to ebi les sources cité l'autre côté, toyo ki ka audio ba publier moto. To landa nan. Eza pasi hein, to tiano volume eza pasi pe na ma. Pesi pasi pepe sina ma bande ko ngai koyo kama kambo ya boye nisi na miso batune ba debo ha bona baba ya ni bali bongo ko bali yemo ha pata na zero sina sa me nyepe ona poto kinuma kuto debo ha sana nenga mabete na oto ngai tata mwa sokanga debo ha bala me banyo ko tubo andolo wabi ni vati nduma ma o debo ha kwa na sai na kisasa o debo ha lena na nti amo sala nda ko bana bande ko sire kino ha kuto ne sira o debo ha kinda ko ta fan na mobani ya boti mwana o sala vine. Bandeko, epe si pasi pena mawa koyoka audio ya model ya boye pena soni, ata Deborah bwanga place avandi, akoyoka pasi na motema, koyoka batubozo sa discussion ya bino ya fami, ya makamu na bino ya couple na bino ya bazua na bino ya kukabwana na bino, yesu kwa nakati woko tsakombu na ena makambu oyu. Po etalye na nini, po yesu kwa nakati ya sali nini, po Deborah kamema zaimu mwasi mwa mayeli, abwe kusala makambu oyu gaso sali, Deborah a respecté au mobile a peki sa kie. Yo koyo koloba ke Deborah sa ki kindumba. Kindumba yo mona kie. Yo za ki na vi mona etan amande ko sa kindumba. Tu eza ka ba imagination. O imagine ka ke non. Petetre alonde ko sa kindumba. Petetre boye, petetre boye. Me moninga ye yo anakot ake na mob, ake poto. Avanda kalme. Asa la raba video te. Azwa sheni na ya kanga. Yo lingi te. Yo lingi ka oza ka na kata rezo sosyo mama. Loko lo linga yi rezo sosyo. En tout cas, il faut assumer. Et bon, comme Deborah, nous avons un cas de grâce témoin.
etali Deborah na nini. Parce que Deborah bon a respecté qui au mobile à l'obaki na e. Yo brillant l'obaki na o kanga réseaux sociaux na onyo so oboy. Si ko combat Deborah na kati, peut-être que mobile n'est tanga koyoka biloka be donc ngai na ndeko futa mbo ndaku. Mobile msundi bande ko kota na kati ya ndaku wana bazo lala. Nga na ndeko ko bimisa mbongo na nga po Deborah ko tsara mibale mususu. Mama eloko nini yango oyo ezo sala bino boyebi bien ke soko lobi audio ezo bima soko bengi telefone bazo enregistre okoko fanda calme te tane dimura nanya bengie belvie bengie nana privé na ndenge pe ya mabete mura yo ki belvie sonite ayo ki mawate enregistre belvie belvie batie na poisa oyebi yango bien malika peza ki mema audio ya malika toyoka ki yango malika basolo na mtu na privé mutazi audio wana a publié yango soki oso ebi deja ke bo komi na ba niveau wana komo ko ko sala sous audio otindela ta mutu to tindela ngo brillant oko otindela sous Brian ba audio te parce que zo simba sous te ba makam na nota model ndenge zo kende ta ndi bo komi niveau komi ko kende bo li bo sali ti bo komi sisi mo amulo po ke yene mtu a baby silbala na yo grâce libala na yo baby za yo mo komi to baby silbala na yo eza mo amulo po te mwa mulopo pete tata mbiso tu basi tozara na basongi songi mike mike. Mwa mulopo kuka eneka akoloba. Me akokoma na nivou ka bebi soli bala mama nga nandimite. Nandimite ke mwa mulopo akoma na nivou mwa obya bebi soli bala. O bebi soli bala parapora kwa pena ndeni ya bebi soli bala. Yo mwa mtuebe ko garde li bala noto zaye na discretion te mama. Okanisa ki li bala na ondire lokola. Okomisa kwa lokola li bala bana bitendi lokola ya jouwe. Li kambu mke mwa mari de sur sur. Moi je suis marié ngai boetala boetala buzo ba place e memi o gastemo surtout emission sa kana le ketu tabilo ba lobolo ba ka mama tala le place o komi bandeko j'espère ko te abatu ebele basi mingi fete ya bino ko bala mabala ba defi ko bala mabala ko lakisa batu ko bala za mabete me ya defi ndepo de bo abo ngabala ki libala ya normal ezo mona na kabala ki ya normal parce que avant da calme na mobile na ya bota mwana akenda poto ata photo ko poster ya poto to mona te batu tu bakenda ra poto ba postera ba photo de bo ata photo ya ko poster sala te pona nini alinga ki avanda na mobile na ye bande ko toyo ka lisu se bongo to chite na biso na emission pona mkolo ya lelo to loka isali passe eh? Makambo abo Bandeko, j'espère boyoki to comme na suka to suki wana to kute na prochaine mais on peut partager bo like bye bye.